Liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakumba olenkumu mawejanangila akonga mongali chemaunga mbunga pe na bakota nyoso ya nguya oyo bakoko batikela kibiso nzela na biso ya lobiko ya tango nyoso butu pe moyi solo se solo mukolo mwa lelo ezali mukolo ya sengo mukolo mwa misato mukolo ya kokumisa nzakumba pe bakoko na biso nyoso ya petwa banyokwa makitango molai pona kolukela biso lobiko ya libena na libela pe ya kino sukate yango tozalaka obligé ya kokumisa bakoko mukolo ya lelo pona tolata bokasi ya nzakumba na tina ya kosala nango misala ya kobikisa bomoi pe kolongola bomoto bwa biso kati na bowumbu oyo ewumeli pe kangi biso monoko liboso ya bomengo na biso yambo tobandamanaka na biso ya mokolo ya lelo tokozongisa nanu matondo na nzakumba pe tokosala losambo ya cérémonie de réunification peto clôturer na losambo ya alimentation des énergies. J'avais dit toujours ça losambo ya cérémonie de réunification peto ya clôturer na losambo ya alimentation des énergies. Bayaki na tembe po bakabola libota Congo kimbanzi seleka suki sama kambo. Baya ki na tembe po baka bola lo poso moindo. Kimbanzi sele kasu ki sama kambo kimbanjo. Kimbanzi mana mati chanza mbe seleka. Mabelo mwa aomboka ya Kongo. Totika lana bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Malomba kimbangu sole kokisami. Otesta e akipo na kwa bebi sabo moto abaindo. Kimbanzi sele kasuki sama kambo. Katolike akipo na kwa bebi sabo nde kwa baindo. Kimbanzi sele kasuki sama kambo. Kimbanjo. Kimbanzi imana mati chanza mbe seleka. Mabelongwa aomboka ya Kongo. Totika lana bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Maloba kimbangu solwe kokisami. Maloba kimbangu solo mobikisa mokili mobimba. Kimbanzi seleka sukisa makambo. Maloba kimbangu solo mokangolia libota baindo. Kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanjo. Kimbanzi imana mati chanza mbe seleka. Mabelo mwa aomboka ya Kongo. Totika lana bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Malomba kimbangu solwe kokisami. Joviste ya kipo na kobebi saboli mwa baindo. Kimbanzi seleka sukisa makambo. Izila me ya kipo na kwa bebi sabo moto abaindo. Kimbanzi seleka suki sama kambo kimbanjo. Kimbanzi imana mati chanza mbe seleka. Mabelo mwa aomboka ya Kongo. Totika lana bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Malomba kimbangu solwe kokisami. Papa na loma meyufula kabeto yoyo na nzamba banzenza. Sambu na iki ndombe menyo kwa makaka. Papa na loma meyufula kabeto yoyo kimbangu kele nani. Awa na Afrika. Kimbangu kele mvuluzi ya bandombe kimbangu kele nani. Mvuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba lelele. Mvuluzi kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele na nyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele na nyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Bilenge kimbangu kele nani mvuluzi. Kimbangu kele ya incha vimba yoyoyo. Mvuluzi kimbangu kele ya mokili mabimba lelele. Mvuluzi kimbangu kele ya loposomo indo lelele. Mvuluzi kimbangu kele mvuluzi.
Kimbangu kele na nyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele na nyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Ba mama kimbangu kele na ni mvuluzi, kimbangu kele. Ya mokili mabimba, alelele. Mvuluzi kimbangu kele. Ya loposo moindo, alelele. Mvuluzi kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele na nyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele na nyoyo, kimbangu kele mvuluzi. Ba papa kimbangu kele na ni mvuluzi, kimbangu kele. Ya mokili mabimba, alelele. Mvuluzi kimbangu kele. Ya loposo moindo, alelele. Mvuluzi kimbangu kele. Ya totwa vimba, alelele. Mvuluzi kimbangu kele mvuluzi. Loposo moindo, boya kato yembe la nzambe. Bana Afrika boya kato kumisa nzambe. Nzamba bako kona biso nzambi ampungu. Kimbangu kele, kimbangu kele, kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele, kimbangu kele, kimbangu kele mvuluzi. Ba mama kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele. Ya mokili mobimba alelele. Mvuluzi kimbangu kele mvuluzi. Obilanga toyelelo yo na kombwa nzamba ba koko tukukumbola mboka na kombwa nzamba ba koko bilenge toyelelo yo na kombo ya unyashongo tukukumbola mboka na kombwa nzamba ba koko bilanga toyelelo yo na kombwa mama kimpavita tukukumbola mboka na kombwa nzamba ba koko bilenge toyelelo yo na kombo ya unyashongo Toko kombo la mboka na kombo nzamba ba koko. Ba kongo le ba yelelo yo na kombo ya maweja. Toko kombo la mboka na kombo nzamba ba koko. Bilenge to yelelo yo na kombo anvidi mukulu. Toko kombo la mboka na kombo nzamba ba koko. Ba kongo ba yelelo yo na kombo anvuluzi kimbangu. Toko kombo la mboka na kombo nzamba ba koko. Bilenge toyelelo yo na kombo ya unyashongo. Toko kombo la mboka na kombo nzamba ba koko. Kilumbu kwiza peva kongo banani ba mona yo. Bandombe ba mona yo. Kilumbu kwiza ba nkaka banani ba mona yo. Bandombe ba mona yo. Ya ikembo nzambe kembo. Bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo ya itembo nzambe kembo bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo kilumbu kwiza mangongele bana ni ba mona yo banda ombe ba mona yo kilumbu kwiza bana bila ka bana ni ba mona yo Banda ombe ba mona yo, ya ikembo nzambe kembo. Bana ni ba mona yo solo, banda ombe ba mona yo, ya ikembo nzambe kembo. Bana ni ba mona yo solo, banda ombe ba mona yo. Kilumbu kwiza makimpa vita, bana ni ba mona yo, banda ombe ba mona yo. Kilumbu kwiza mama nzinga bana ni ba mona yo. Banda ombe ba mona yo. Ya ikembo nzambe kembo. Bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo. Ya ikembo nzambe kembo. Bana ni ba mona yo solo banda ombe ba mona yo. Solo se solo nzambe ya bakoko bwa biso nzambe mpungu tulendo ya mbanza velela. Abanzoli akonga mongali nyamolo ibanza. Tobele liyo na kombo ya milimo mitano oe simbi etamboli ya mobimba ya bomo tope ya bomo ya bato banso na kati ya mokili mobimba. Koko mwense, koko ngele, koko songe, koko mupanzi pe koko katikati. Natina ete balendisa pe batele misa mobimba ya bomo ipe ya bomo tubwa biso pona tolata bokasi ya kokoba yenda ya mikumba ya misala nyonso botikela kibiso bakitani na bino bolobaki yango polele ete
yambo biso to tia matambe bwa biso na bisika ya bilembo bwa bino esengeli to sangisa bomoko ya bitando ya bamabele nyoso ona to yambama na esengo pe milimo nyoso eto sabiso tina yango to sangisi bomoko ya bamabele nyoso pe bomoko ya bamitoki ya bobokasi bwa bino bosaela ki misala na tina ete etondisa biso na bokasi pe elongola biso kat na minyololo ya bazabolo mpona kozongisela biso mobimba ya banzela nyonso botambolaki mpona biso bakoko na bino tomona nzela ya bisika tozali kokende liboso pe totombola bisika bosukiselaki na mosuni tondimi ya solo ete bozalaki na nguya ya nzakomba solo bofongola misu na biso mpona toyeba nini tokosala lelo na lobi na ntina ete tomilengele libela na manso tokokutana na yango liboso mpona kolandisama ya manso ya bomoi pe ya bomoto bwa biso bolakisa biso ntina oyo bonyokwamaki mpona kokangola libota na bino ezali kotelengana kino moi mwa lelo bobikisa biso liboso ya mikakatano manso oyo ezongisaka bomoto pe bomoi bwa biso nsima ntango nyonso kosangisa bomoko ya bamabele ya bitando nyonso pe ya bamitoki na bino ezali kobatela bomoko ya bolingo na biso epanzanaka wuta eleko ya bowumbu bwa bino pe kopesa biso bokasi ya kobatela manso botikelaki biso pe manso mapesamelaki biso na nzakomba solo pamba te nzakomba alobaka yango polele na bakoko bwa biso ya yambo ete manso oyo ye akabelaki biso wuta boyei na biso likolo nse ezali mpona bato banso toyeba nde kobatela mpona totambola na kimia kati na mokili mokili kati na kimia kasi bakoko bwa biso ya yambo balobaka yango polele ete toyeba na kobatela manso oyo batikelaki biso mpona tokengela bomoto pe bomoi na biso malamu tofongoli bamupepe na bino nyonso ya banguya ya bisika elala pongi ebanda kotambola na mokili mobimba mpona kobebisa nyonso ya mbindo oyo ekanga bolamu ya bomoi pe ya bomoto ya bayindo nyonso na ntina ete tosimba bolamu ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi bwa biso na maboko mpona kolongola tembe oyo badongola meso balatisaki mabota na bino bipai na bipai na posa ya makanisi na bango te kasi na mayele mabe ya badongola meso na ntina ete bandimela bino na bokasi nyonso bolakisaki ya nguya na nzakomba tofongoli mupepe na bino nyonso ya nguya na bisika elalaki pongi na ntina ete ebanda kozongisela bana na bino nyonso tu bamakabo oyo bobongisaki mpona eleko oyo pe bileko nyonso ekoya nsima soki ya solo bonyokwamaki mpona biso bokasi na bino emonana pamba te pasi moluti badongola meso bazipi ekolo mobimba pe bazali kokabola ekolo na biteni mpona kowelela bolamu nyonso botikelaki biso ya kobikisa mokili mobimba ntina yango wana bolobaki ete na eleko nde bokomilakisa ngonga esili kokoka bolamilakisa mpwasa mpona kosilisa mondelo ya mabe oyo ezali kotya biso kati na nkokoso pe kopesa biso nzela mpona tokoba yenda ya kolandisama ya manso kati na bilaka ya mbela oyo botikaki na mvuluski mbangu tobeleli bino nyonso bafumwangane bafumu ntoto bambuta za bantu na mupepe ya peve ya kongo na kombo ya likunzi ya lobiko ya mokili mobimba mvuluzi kimbangu oyo anyokwamaki mbula 13 na ntina ete batambola na biso elongo mpona kobakisela biso bokasi ya komema mikumba ya molongo ya mokili mobimba pe bokawusa pinzoli na biso bakitani na bino na bapasi nyonso oyo ewumeli ntango molai pamba te nzambi mpungutulendo ya mbanzavelela kawusaki pinzoli na bino na eleko ya pasi bwa bino
matondo mingi na nza kombole nkumupambate atondisaki bino na nguya akobongisela biso nzela ya bomoi ya bisengo ebele pe akino sukate natina ete biso tolengela boyei bolamu ya bileko ebele oyo bakoyingela sima na biso mpona kotombola bisika biso tokosukela matondo mingi na bakoko bwa biso pamba te bonyokwa maki mingi mpona biso tobikisama na nyonso yango wana moi mwa lelo tofungoli mupepe ya mboka ya sika Kongo mpona kozongisela mobimba ya bisengo ya mobimba ya manso oyo tobungisaki mpona tosepela na nzakomba elongo na bino bakoko ya petwa elongo liloba na bino ezali nguya ya kobikisa biso pe ya kopesa biso nzela mpona tokokisa mokano ya manso oyo bolobaki etikala se bongo oboyi bakoko fimbo ya kekele oswai na kongo nzaa na libumu totondo mpona nzakomba nzambe mpungutilo ndayamba nzavelela nzambe na nguya nyonso totondo mpona balikunzi na biso mvuluzi kimbangu mama kimpavita mama wanzile mama nzinga pe bakoko biike oyo bazingi ngwende kibokonzi na nzakomba totondo mpona biso moko bilenge ya nkoto mibale oyo toyei kokokisa mokano ya mpasi nyonso bakoko bamonaki totondo mpona bayeba koya nsima na biso pe mokili mobimba ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile azaitela yanshi yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngofile kokama keke yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami malam vulule chilamina chami malam vulule wayo chilamina chami malam vulule chilamina chami malam vulule wayo chilamina chami malam ivulule numala kimbangu ningi kukula yami mama kimpavita walingile mama nzinga ningi kukula yami mama mafuta walingile kongongo vile koka makeke kimbangu walingile kongo ningi kukula yami malam vulule chilamina chami malam vulule wayo chilamina chami malam vulule chilamina chami malam vulule wayo chilamina chami malam onyokwa maki kimbangu pona pasia bayindo yonde olobaki lobi kwa bayindo eza na yo Tondi mela, bukasi we monanaki, tondi mela yeyo, elonga ya nzambi ya mpungu. Tondi mela, bosolo la kisaki, tondi mela yeyo, bukasi ya bakoko ba indo. Tondi mela, bosolo na biso ba indo, tondi mela yeyo, elonga ya nzambi ya mpungu. Solo se solo, nzambe ya bakoko bwa biso, nzakomba olen kumu onya shongo. Abanzoli nzambi mpungutulendo ya mbanza velela tobele liyo natina ete ola musa pe omatisa bokasi ya bomo ipe ya bomo otobwa biso loposo moindo pona tosala oe lingaki yonza komba pe bakoko bwa biso utaboye na biso likolonse tobele libino nyonso bakoko ya petwa obo nyoko wa maki bakangaki bino fungolo omonoko bakchaki bino na mikili mususu na posa ya motema na bino te kasi na maele mabe ya bazabolo bakataki bino maboko pe babotolaki bwanya na maele nyonso obo sengelaki botikela biso mpona tokoba yenda ya kolandisama na bisika bosukiselaki kasi bolobaki ete na eleko oyo nde bokomimonisa mpwasa pe bokobebisa bato nyonso na soloka oyo bazongisaki maele ya motoki na bino nsima pe bazipaki yango mpona ekoma na ngambu na bango bokozongisela yango biso bana na bino mpona totombola lokumu wana ebota mbuma ya bisengo ya bileko nyonso ekoyingela na nsima na suka ya molongo tobeleli bino bakoko bwa biso pamba te bokomaki milimo mpona kokotisa biso na bozindo ya mokili ya molimo pe ya mokili ya musuni na biso loposo moindo mpona toyeba komikamba liboso ya bomengo na biso pamba te epesamelaki biso mpona tososola nini tokosala na yango
Asimo imwa lelo yo, to yebi eloko toko sana yangote, nyonso ekomi na maboko ya bazabolo oba kataka bino maboko. Bozali wapi pona kosili sapasi we umelitango molai ekangi bakonzi muno kope, bazali kobanga batu na solo kape kondi mamisala na mabe pona bana mboka banyo kwama. Boso kola mokili na mupepe na bino ndenge boloba kiete, soki tokomi kobe la bino bokomi la kisa. Pona ko sokola mboka mobimba pe ko zongsela biso bolamu ya bomoi pe ya bomoto bwa biso oboluka kitango molai. Bobatela biso liboso ya bamomekano oyo ezali koya liboso. Tokumisi pe totomboli kombo na nzako mbalikolo na nyonso elongo na bino bakoko ya nguya pamba te akabelaka biso bomoto oyo pona tokokisa mokano ya mobimba ya etinda na yo nzami pungutulenda ya mbanza velele bomo makati na moko na moko na biso. Kabela biso bomoi ya tango molai ya bovandi bwa biso kati na mokili mobimba. Pona tokokisa mokano ya misala ya bomoto pe ya bomoi bwa biso pamba te. Opesaka bakoko bwa biso elike ya solo pe otondisaki bango na bolingo ya kombo na osolo. Pe okabela kibiso bomoto oyo pona toza na oyo elongo. Matondo mingi na nza kombo yole nkumu pamba te. Amatisa kibo kasi ya bomoto pe ya bomoi ya bakoko bwa biso. Yango wana basala ki manso elinga kiyo. Tobele liyo pe tobele li bakoko nyonso na kombo ya likunzi ya lobi konvuluzi kimbangu na tina ete. Bomatisa bo kasi ya bomoi pe ya bomoto ya loposo moindo nyonso pona tobate la yenda ya mikumba nyonso botike la kibiso. Bopambo la biso na nyonso pambate bonyo kwa maki po na biso bakitaibwa bino. To sepelisa bino na manso bolukaki pambate tozali bakitani ya suka oyo toye kocha mondelo. Po na kosuki samabe nyonso ezong sakaloposo moindo si makasi bino bozali elike na biso ya tango nyonso ya kobiki sabiso pe ya kolongi sabiso liboso ya milimo nyonso na soloka. Matondo mingi na bakoko bwa biso elongo na nza kumba pamba te bolati biso na nzoto mobimba pona tokende liboso na manso oyo etali bolamu ya bomoto pe ya bomoi na biso. Iloba na bino ezali nguya ya kokangola biso butu pe moi boyebi posa ya moko na moko otolobi na otolobi te bokokisela biso na mokano ya nza kumba ndenge bolobaki ete pasi nyonso bomonaki ezali lobiko na biso batu ya lelo. Kembo na nzami pungutulenda ya mbanza velele kitaki uta boye inabiso likolo onse po na bolamu ya bato banso. Kasimo imwa lelo bato bazali konyo kwa mapewe ba e mususu bakangi bolamu ya bato banso po na lukumu mbwa bango. Tina ya mwana bolo baki ete neleko na biso eko lekate kasi boko sukola mokili pe boko laksabile mbo ya solo. Po na kubenga na baza bolo nyoso kopesa biso kimia katina mokili mokili katina kimia po na to sepela na bomengo nyoso mapesa mela ki biso pe to sana ngo misala ya kubate la mabota na biso pe kubongisa boye bolamu ya bile kwebele. Etika la sebongo oboyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nza na libumu. Toto ndo po na nzami pungutulenda ya mbanza velela. Toto ndo po na Mbuluzi Kimbangu, mama Kimpavita, balikunzi ya yambo oyo, bafungula ginzela ya bitumba, o biso nyo sozo cha matambe po na tokuta na bongola meso mwene, oye kukangola bomo ipe bomoto na biso po na tolo mwana pasi oyo, pe tokota na misala o nzamba tindaki bomoto ya batu na batu e osala katu na mokili. Toto ndo po na biso moko bakitani ya bakoko oyo toyeko cha mundelu na mabe oye umelitango molai po na kozongi sakaloposo moindo sima na tina ete to cha pole na nzambe engengisa nzela ya bolamu ya bato banso. Toto ndo po na bae bakoya sima na biso po na kotombola bisika biso tokosukisa na musuni. Liloba ya nzambe bomo ya seko o ya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba po na mokili mobimba. Ezali esengo mingi nde tokutani mokolo ya lelo kasi tokopesa annonce ya lobby. Donc annonce na biso ya lobby ezali lokwa le 1er décembre. Le 1er décembre 1995 jusqu'à le 1er décembre 2022 toza lokwa na 27e édition o tokofete feti ya koko mangongele mkola kutana gina Mvuluzi Kimbangu. Première fois. Yave di koko mangongele kutana gina Mvuluzi Kimbangu na kata Kinshasa le 1er décembre 1995. Na 16h. Na venu du 24 novembre pembeni ya
église catholique et zoami na komi na lingwala ou babengi Notre-Dame pe pembeni ya Kankokolo. Voluz kimbangu abwagela geso imbala misatu ne longi. Après a tout isagiye mutu na suki na ye ya pembe na mbunzu nde tolobake afota ki suki na ye ya pembe na mbunzu nde apesaki ba mabomba ni oyatikeli biso na kati ya continuité ya cahier de charge. Kasi mkola lelo biso tozo lobela makambo etali évaluation des esclaves pe ya babiloko nyonso o ba pia na kati ya mboka parce que tozo mona mboka eza na distraction ba misusu bazawana fati beton. Mais misala o fati esengeli ya sala na na sali yango te parce que a koti nanu na musala ya propagande européenne. A koti nanu na musala ya konvoi misa Europe parce que gouvernance nyonso ezo leka na Afrique ezali devié misala ba o sala eza ya bango te. Mais bako sala misala na bango parce que muto okima musala na zate bakoko bako frapper mokili oyo pona bazongisa bango na vrai chemin. Ya misala o bacheli bango wana na ba pouvoir pona babongise la peuple wana bolamu ya bomoi pe ya bomoto bwa bango tala makambo ezo ya iliko lo baketangu yozo mona ba gouvernement africain ba vandi wana baza manipuler pa ba européenne mais bazana kata bilaka e kimbangu parce que na kata accomplissement a ko transformer bango pona basala siko jugement ya kosambisa mundele par rapport ya biloko nyonso e bimaki. C'est le gouvernement qui a été mis en place, qui a été mis en place, qui a été démagogie, qui a déviation européenne pour européenne de la société en Afrique, qui a exploité, qui a été exploité, qui a été exploité. C'est que le bon et le bon organisme et le bon en Europe, et le bon et le bon et le bon en Afrique. Si vous avez un bon et le bon, vous avez un bon et le bon. Ya momoni ba mpe ba litaka toujours ba kotike la bino accepté pona bo travailler selon bino. On te lobe ke bandeko totika ole ki satan par rapport ya ba bitumba o tozo ko bunda parce que tozo mona génération na biso lelo bitumba eza na divacation. Mutu na bitumba na mutu ala lika la muki lelo o nga la bandi bitumba. Tango otu na bitumba ngonini o bitumba ya Rwanda na Congo. Mais toi bitumbe bandaki depuis époque coloniale ya bakoko na biso les 35 mois 1490 il faut to banda kuna. Siko so yo zo banda bitumba lelo okomona nzela te parce que bitumba o euti na source e bando ko changer ba forme e olembisa oyo bimisi be energie bele tio ko lemba. Obulungani. To po limwe ka bo yango moni ba africain bazo ko arriver te ko réussir bitumba na bango parce que bato bazo bouzwa bitumba. Sans toutefois pas localiser direction. Et ça, c'est la mouille qui est en train de se faire. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps parce que vous avez un peu de temps européen. Le format européen, vous avez un peu de temps pour vous faire une base pour empêcher les autres de éveiller le peuple. Vous avez un peu de mbongo, vous avez un peu de denilési, vous avez un peu d'église union, vous avez un peu d'Afrique. Vous avez un pion. Ya ba dongola mais surtout ba pion ba européenne o bazoko surveiller évolution ba na mboka po baza na contact ite na milimo ba koko na bango donc il faut ba serrer bino ba laksa bino makamwa mabe ya ko pambola nzambe nzoka nzambe ba pambola ka ete mais bango ba ina ba losambo evandi kuna na Congo o Seigneur nous te bénissons tobi mais mutu soko mo pambola nzambe c'est que mutu na ezo sa bien te c'est que ba chrétien nyonso bazo comprendre makambo bazo sala te eza ya ba africain za ya ba mindele parce que ba o béni nzambe na bango. Malgré tout, il y a un Seigneur. Mais il y a un enseignement qui est dit que le Seigneur est un Zambé. Tout ce qu'on a dit, c'est que Dieu ou bien le Seigneur est un Zambé. Mais il y a un Zambé qui est un Zambé. Parce que il y a un identifié qui est un Zambé. Il y a un Zambé qui est un Zambé. Pour nous découvrir, pour nous découvrir la délivrance de mon père et de mon père. Et il y a un Zambé qui est un Zambé. Et ça n'a sens vrai au to sengé to landa ce qu'au vrai combat oyo to ko landela po to bikisa mboka ezali ko landela évaluation nanu ya esclave ba tunabino ba bima parce que baza ba ndeko na biso ba famille baza na na kati baze parpiller lelo a mutu a se souci ya nango azate ba to bazo we la kaka kongwe bonga ah facha lo biboye mais ba promesse o facha ko pesa ye moko a ose la pe ba promesse o bazo pesa kuna na Europe ya zo tambo selon ba européenne. Si vous avez un peu de temps, vous avez toujours une déception parce que je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, mais je suis un petit esclave.
kuna soa komi ya komi mwana muke petite esclave azo yo kamela makamnyosu bazo yebisaye siko kimbanga lobeke kibokonjo wana pona kibangopo na makambu wana te kibokonjo wana pona kibangopo bal chashiko esprit na bonde balumumba basalaki pona ko chashiko ordre ke atato ko collaborer na bamindele batna batu bazala na logique ya respect ya makambu na bango neto moni ba chinois bazana bonzambe na bango meba coopera pe na ba européen non tozo boya mundele te meto zo lo basiko ke mutu nyoso azo lo bako die de l'Israël aux esclaves. Parce que tant que vous avez un chodier de l'Israël, il faut tout naïe, mouta tangi chodier ou anake. Bolobi na Bible nzamba za juste. Bon, deni mouno bozo yo tang sabi chodier de l'Israël, au bon dieu di Congo à Zarawa. Ça veut dire, tu es quoi boli ma kambouana, po nzamba sa ki batuna batuna ma kambouna bango, chugo ma kambou, oh yo zan angonde yangwe sengeli, otombo la kayango, po na bo moto na o ezane sengo. Mais yo tiki misale ko tombo la ma kambouna yo, yo komo jwa mitoki na onde ko kontribuye siko yo na makambo abadongo la meso. Afrika roma obeta gama solo ya ma kooperasyon na Europe. Me makambo na emo okona asayele yon propagandite. Libo kabako obasayala tilelo mutasayala yon propaganda zate. Me emo so kuren zate batumba ngukuna batuti fufu batuti pondu. Me na mounoko bazoko chola bakoko bakoko bazaba ndoki. Yami solo ba eloko abino bozo benga bakoko bandoki. Biso do benga bako bandoki te biso do botan poto kumisa bango de façon to jo asiko ba pouvoir nyonso bazaki na yango pona to transformer mokili oyo aloko to moni ba konza politique bazo banga ba mindele biso lobike ba koko o batindi biso ba chengu ya moko na kati na biso o to ko décoloniser Afrique ngonge tikali muke liboke wana lingo pasuka. Parce que quand j'Afrique, bah ça moi dire t'es libre sur Bamindele, pe bah koko koko tout na Bamindele t'es bah ma cam ouais les carasso tout ni bah bomio, tout ni bah longolio. Ne bah koko on a vu sur ce coup balingi, bah milakisa, bah koko bima, n'apparition physique, bah koko mon abango. Bah oh bah iba ngote, oh joie disungzung, oh koko mokima. Mais au salon ma bête, bah royaka royer biso kete, obosa nagi biso metozali, bandas koko reconnaître. Makambo ezo ya ngwana mokili mobimba oyo ekoza na grand turbulence parce que ndeto vivre bo Emily Modeje zali na kata mokili oyo bazo sala ya musana bango mengo ngetikale mukie balingi ba beta cloche balingi ba se manifester pona to mona bango malgré to wanga na kibango peto sosola soko ke o nyoso ba ela kibiso ezaki ya mabe to evacuer yango pona to remplacer sikoyo bolamu to pe lokumu ya batu na biso o babandaki kibomoto pe bomoyi na biso pona to sepela na nzambe lungo dans makambo etali évaluation des esclaves pe babiloko nyonso e bimaki ba art babiloko eze bele mususu balaksa biso te ba bomba na ba usine na ba machine akena na onyonso kuno ne voulus ki mangalo baye kene leko oyo akopumula wando bimisa babiloko wala nyonso po ezon sa réflexion na biso elongo la bomoyi pe bomoto na biso na kidiba. To comprendre ce qu'il y a, c'est que tu as un biso. Il faut toujours rapidement na lien de source na biso pour que la continuité. Obo iba koko film wa kekele oswe na kongo nza na liboum. Na évaluation des esclaves pe ba ar onyon sue bima ils allaient parpiller pa ba mindele. To comprendre que ba mindele bazo ko bénéficier na suyer ya ba koko na biso. Kasi lokwa bazo kanga yango balingi kopesa yango te eko kreye ba désordre epe eko sala ba mbiscade eko sala oto zo benga lokola ba mbiscade eko sala oto zo benga lokola ba makama ebele na ba territoire wana parce que ngonga yango yo soki bazongisi nde babiki sami mais lokwa bazo tala suko ke après matikela bango elo kote Jean tikela bango elo kote Elia tikela bango elo kote na soni wana o baganga ki balobeke bango ne mutu ba debita ki humanité. Bazo ta shoko ke so bazo msi biloko wana ba otika la vide. Me bakoko mba osambi sabango. Don neza bo ena minicho baza deja na grand problem pe baza ba jijimande bo mwona yuwa Belgique ya ekiko zongi sa. Eke ko wana se ave di azwa ki menan sa bakoko. E dosye si li te paske ifo bazo msa biloko ebe biloko nyons. Me lwa deranjime le kaki deja bazo yina mwoko wana ba yuko zongi sa. Me obiso to pibliye na Facebook. Ezali bike ko wana nyons. So biloko wana nyons bozo mwona ezaka na mize mwoko ezana kata Autriche.
Voilà, quand t'as misé, wana biloko wana nyoso to tiens, quand t'as fait dans Facebook, ils ont misé, wana Autriche, ya biloko bazwa pas bako qu'on a biso bako to la, baiba. Ne bako qu'on a le bais que génération oyo, bako la tabiso na nzoto, to go récupérer biloko wana. Et ça gouvernement te, gouvernement a goyande na appui. Donc gouvernement a zo préparé yé po aya suko na sima ya mukongo na biso po a protéger biso. Po bako zongi sa ye na sens na ye po aye ba siko bonne gouvernance. Mais o siko yo ezaka demagogie na demagogie. Et le kwa bako walobaye deja ke bako la tangana yo po na ba pesa biso nguya. To boto la siko biloko wana nyoso. Peto sambi sa ba européenne. Se ve di to kozwa biloko nyoso. Peto ko sambi sa bango ba dire o biloko wane sali. Na ba 12 euros wana ba zwa ki. E koutobe ta wana ba kalkili bako zongi sa. Pe ba ozay sou na akse mon kote ba ozay na ba embargo. Na Afriki mobi. Mama ka mon gana olo ba yangwe lingo sala makala mingi te. Parce que ba tu ba zoko bunda. Eh pasi. Eh po yomuna moutou moutou sa kombata. Me komba na ya zo bunda na Jésus Christ. Me Jésus Christ abomaye ba koko na. Yo shko mabela ba koko zo bunda yon na Jésus Christ. Eza moutou na yo sala bien ou bien zo sala bien te. Eza bitumba lo ko long ango toko long ango te. Parce que soko long yango oko kabay sou mbo kepa ya ba zabolo. Siko bako kwa lobagi bako pesa elonga na bango epa bato bako ya siko yo kubunda komba na bon sens. Seke komba poto bunda yango poto longa bitumba ifoto bunda na bakomba bako kwa na biso bango ande ba enerji oyo babanda ko sekonde biso. Nakati ya parcours ya kontinite. Meso yozo bunda bitumba na mari na jan okotele ngana. Et tu le dis que Babylone, quand la nion sur auto tient dans Facebook, ils ont mis en misé, na Autriche ou na Vienne. Et na Autriche ou na Vienne, première réunion de Salamaga avant 1885. Ça veut dire avant pas Kabola Berlin en 1885, première réunion de Salamaga na Autriche, en 1815. Likitamo et Salamé Kuna na Autriche, na Vienne. Et Zalaki, capitaine Turkey, abandonne copé sa titre information, et pas ba konzambo kanabango, par rapport ya ba esclave noir oyo, bango ba kangaka, ba bombaga bango kuna na Ubangi, pe na pays des Grands Lacs. Ça veut dire que les gens ne sont pas battus. Si le gouvernement est comme ça, les gens ne sont pas battus. Ils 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 ne sont dossier wana Ils ne sont pas battus. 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 Ils ne sont pas dossier Ils ne sont pas battus. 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 Ils ne Oboyi bako ko fimbo akekele oswa na Kongo nzana libumu. Ça veut dire capitaine Turkey aza autrichien. Ayaka kuna na Kongo na RDC azagi na ngambu ya Ubangi. Na 1815. Eh wana ba gouvernement africain zate. Ni Kasavubu, ni Mobutu, ni Kabila Laurent Désiré, ni Fati Otoza na ele. Lodo bango baza bato lobi lobi ya. Makambo tozo beta 1815. Capitaine Turkey. Alagi capitaine ya armée autrichienne ayaki na mboka na biso ayaki délégation bango bando sa musala ko kanga esclave. Pe esclave ala nyonso bango bande ko kanga ko réserver bango na Ubangi na ba Grand Lac. Ba bande ko mema bango wapi bazo mema bango na coopération na capitaine Cabral. Capitaine Cabral yende mtasali Brésil. Ça veut dire bango so baye bakangi esclave noir na Ubangi na Congo mobimba wana bazo ba congolais nyonso bazo mema bango et pas capitaine Cabral batekelier ale bake ko stocker bango na Brésil. Ya on to loba déjà que na Brésil kuna il y a des congolais baza esclave. Ba tumwindo nyonso baza kuna baza esclave bakufa sans ba trace ba na bango batikala mundela falsifia ba masolo abomba makamu. Yango siko moto ezo koyela ye parce que mingongo abatu nyonso ya bomaka oya zipaka ezo kotobola siko ba madusu pona ko éclairer vérité de façon batu ba comprendre démagogie oye akangela mokili de façon mokili eza délivré batu ba se pe na nzambe elongo
oboyi bakoko fimbo kekele osoye na kongonza na libumu tolobi makambo poani parce que tolobi la évaluation des esclaves donc to pesa ba nombre ba to babima o bakenda na États-Unis o bakenda na Autriche o bakenda na France o bakenda na Hollande o bakenda na otozo ko benga lokola na Belgique o bakenda na sebe di bazwa ka pe ba to mwindo musu bozaga na bangwana na ba France na ba na ba Amérique bozala bangwana pe bomona na kame misusu baza sou na batracité bo yeba pe bango te ba changea bango totalement so monye bo akomane le kwa mundele misu baza ba métissé ça veut dire baza na batou na biso asko kae de charge a dévoiler France aux oira combien parce que jugement est proche makambo elingo ningisa mukili il faut bande yeba déjà que eza na batou oyo bazala ki kolandela évaluation ya makambo nyoso bango alande ba opesa bilan des affaires ya conclusion du combat. Oboyi bakoko fimbo kekele oswe na kongonza na libumu. To publie ba video anyosu na Autriche, to tiena ba photo ya biloko na biso nyonso parce que to mona deja que roi Belgique a memika eke ko moko ya rituel ya basuku. To moni fati ya kangami na ya komi ko tambola ne ola tu na eke wapi document oyo boboto lagi mukolo eke ko oyo parce que bazan ba document. Oh, chaque esclave so baboto lui eloko ba zona mikanda o baye ba secret d'utilisation ko ba secret ba utilisation na bangonde ba chaba bike ko na ba mise 12 euros avo ya kotala na ba butu bango ba kenda ba fongoli ba livre secret tu wana ba zora pa esclave noir ba bandi ko consulter en kotala ke ko apesa ba secret boy ale ba ke kuna ba pesi makam oyo ndenge livre ane zo ko dévoiler ale e ke ko ana to eloko ane pesi bango makam wana bango ba jua ngo ba tia ngo na identité ba koko na bango ale bino ba koko na bino ba zo ko zipama. Je suis venu au commissaire de la Cocotte, mais bonjour, la Bobika. Mais bonjour, Mbakaka. Oh, Congo, tu commis que tu es là, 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 tu es parce que tout le monde est combattant, il y a une animation, un esprit, un corps par rapport à Mayo, tu vois, il y a un matadi Mayo. Il y a quatre portes. Il y a l'alimentation des énergies, il y a un peu de bilakanios. Mais il y a une orientation, il y a une orientation, mais il y a une orientation, il y a une orientation pour comprendre ma kamounine ou le bâtiment de lié. Et puis, il y a un peu de croisement. Moko. To publier babiloko news tout pe to sala ki video na poso we ute ko leka to lobaki to banda ko sale la babike ko wana news babiloko wana news ba koko to tiango ba photo portrait na bandaku mususu to tiana ba Facebook na biso na ba photo profil ona to boto la bango ba energie wana news ba osutu ka bo batika li vide po babike ko ale bande ko pesa bango ba makambu me lokwa biso siko to bana na bango to komi ko sala suivi. Ya kolande la chiko babilo kona biso, ça veut dire ba énergie nyonso bango bande ko dévier na ngambu na bango ba perdre ngo na minute oyo baza sou na contrôle eloko moko te sko ba énergie bande ozonga pa ba kolona ngo yango e bande olamusa chiko mutu mwindu nyonso boko moyo ka komi oganga akomo oloba ke te trop c'est trop et vanana e kolata monde entier parce que za révolution donc za ki mbangunde na kati na biso lo poso moyindo azo ya chiko pona okanga mundele. Oaza maïl a zo comprendre sans sa professionnelle zo kende. Oaza maïl était ozo rêvé et ko bimela o brusquement. Et tant to sagi lo sambo ya poso oyu tiko leka me crédit, to sagi lo sambo o ya réunification, cérémonie de réunification des énergies, to sangisi siko ba énergie na biso nyonso ezaki parpillé, biso peto komi o bendango. To bendango siko na fréquence à lo sambo parce que lo sambo aza nanu clé d'ouverture première, oazo ko permettre biso to benda. Makam na biso nyonso banguya na biso nyonso ezalaki éparpillé après to kota sko na ba dimension mususu mais to tiena base à losambo ne pesi biso sko accès poto ba to ko benda sko ba makambo nyonso ndeto salaki ba makambo to lobaike ndenge to bandi osaila ba bikeko wana na ndenge to bandi opublier ngo na ba Facebook ba to bazo ko mona na biso ba to osaila ngo deja na ba photo profil eza lokwa to lamusi bakoko bakoko bazaki na minyololo bazabolopo bazipa maki to pesi ba mu Kongo to finga ka bango bazo kapasi moye ba opesa biso makambo ba bongsa epo na biso ezate ale balobaki ngonga moye ekoka ba kotalisa biso elongi po na to sosola pasi we lekaki ndelo kwa bazongse elongi na biso po na to comprendre realite nyonso na minicho skoto la musibango
Dande to la mousi bango, balinis ko babanda ko bima. Pona, ko neutralize sko ba force inyos tu oyo ebe bisaka, moutou mwindu. Se ave du, bako ka batou mwindu ne bako bima. Batou mwindu mousi bawaze la yezu aya, me buwando mwona yezu te buwando yo kakako, koko mwoka bima ekuna. Ah, koko mwoka bima ki boi, ti bako bime bele. Pona ko longo la distraction anage, jesu aza akate, maka mwanyo su bako sa ki bino, ezande bako kona bino ne mbasala ka pona bino, me bo pese ebon mkongo yango pasi na mine ko silate, pasi yo silati. Tokozonge la bakoko. Oyo basela la kinzambe. Et tant biso to publier ba photo na biso na Facebook, tozo chape, tozo komape wana ba mindele pe bazo mona. Parce que na minicho ba yebi deja ke, batu oyo ba yeko kanga biso baza deja. Albangu lansko bazo ko prepare nde ni ba oluka ba kanga biso me, ezo simbate parce que ba surcharge mezo ba kse mela bango chaque jour. Ba o sa preparation to ke kanga batu wana, omona lobi li douce to boki, il faut baluka babo mali dusu wana ndeto lubaka ke makambu ya coronavirus eza makambu ya lokuta to telemela lokuta na tina suka to lobaki bokomona ngwe ko disparaître sans conclusion mundela silima yele coronavirus ekeka a la queue des poissons et silika bongo muta lobela ngwe so azate nani a perturbé bango to lobaka ngwe deja avant makambu e sala maso ezayi ba pasteur mais bobetel bango maboko ke ah ba pesa ki prophétie. Mais biso to pesa la prophétie ton coronavirus et bandit obite coronavirus ezali malade à lokuta po to sala ki même banalise médicale biso na Maroc to l'état ki ba noir nyonso bazalaka ah to pesa ki ba formi to bi bon so malade ya neza solo bozo ba ai bo tiana kata ba mai comme ça gaz aspiratoire ai eko bebe sa ba malade wana nyonso ba ba chaki aba toujours mais la panda ta corona mais to lobaki ngope ke corona n'existe pas corona to ba ke ezali colonisation organisée romaine aux nations africaines. Le quoi va monner déjà que maman qui m'a vite à l'ingo pèle sa lumière naé voulu ce qui m'a en batoua comme on l'a taba photo naé pas la caca baron que foyan en a bon mon abassine au batoua tout bando du caca qui m'a en boko sa qui vous y pa qui aime nan yazo la moussa chico que batoua en drôle à d'or yémon t'en sa moussa la an. Soit en bas on a bon ba koti skona babitumba bazo lukasko nen ba okre ba distraction pona prophétie ou ane simbate et raté donc ba oche lanzam bekal. Pour bah on va renouveler contrat ya bo ya go continuer ko nyoko la rabiso nzoka et ko simbate parce que kimbang wana bete na bango gazon lo baki na génération onde a aussi sabango ngala ya moto ko kende suko to mona bongola meso mona do biso za ba innocent meto ko mona neto sa suko justice wana oboyi ba koko fimbo kekele oswe na kongo nzana libum. Et depuis to sagi lo sambo wana ya mukolo wana ya poso euti ko lekati na mukolo ya lundi ya mardi tomoni mundele wana ya mise aye ko réclamer très fâché pe azaki très déçu azoko réclamer ke to choqué makasi parce que to bimisi biloko nae pe azoka mwa ke to koti kuna na mise wana ndeni parce que yé na mise na yé avant batu ya okota ayé bakashori mutu nyonso zoya mais a comprendre te biso to yé to koti kuna sans a répectorer biso sans mon abiso to filmer pe to bimi ça veut dire baza déjà touché an to bi ke na sima mi kole zoya to komona ba makam nini o ezoko ya mais to za na bobangi te parce que biso to bota misiko to zo sa musala ya ko arracher nyonso ba yiba ki pona epe sa biso bokasi to délivrer mboka. Et ça, on a un rythme au bas de la bande de la tête. Et on a dit que, ah ouais, toujours qu'est-ce qu'on a conclusion générale, il y a Bitumba. Tout qui écoute un accomplissement, il y a un accomplissement. Il y a revanche contre Batomisalama. Parce que, il y a qui, en 1959, le 4 janvier, pour nous éveiller, papa n'a pas eu le temps, mais papa n'a pas déjà trop attaché à la colonisation. Makambo bonzambe ba yeba kite ils sont basés na politique ale mundela jouer ba ngala kata politique apesi bango pouvoir mais atrike ango aseli bango ba loi moko a contrôler ba ona musika yango ana lumumba bundela ki ba bomi lumumba parce que azaki loi lumière à vérité o elingaki ko bongisa Congo nde ba côté la ki papa Mobutu a trahi lumumba tango ya trahi lumumba bomisi lumumba livre lumumba pa ya ba dongola meso pona ko wela pouvoir ya jui pouvoir ma ele nyon swe kimi. A comment travailler, aye ozonge le sou Lumumba, pona kozwa siko, makambo Lumumba, no bank se la ba mindele, ye pa komi ko beta yango ba mindele po, ba pesa ga ye ba fond. Sa tenu kontra ou ye ba ge ba mindele pe ba ose la ye, makita.
Si tanga koma ina suka bomoni recours à l'authenticité. Oza recours à l'authenticité lobini ngai mobutu na longoli kombo ya Joseph. Na tiki komo mobutu mais na kati ya église ba Jean baza ba Mathieu baza ozana ba soda il faut tina ba soda tina ba église tina ba mosquée ba longwa ba Youssef. Wana ndo longo longa bitumba wana. Mais le quoi ezaki bitumba démagogique ka ya ko banque ba mindele pona ba peso mbongo nzoka ba pe ba préparer ndeni ba ko chasser yo po ba cha mutu mususu makambo ngo ya ngolo. Donc ndenge peka tozali ozu ki bokondi soko négliger ba koko na olo bi anga na komi afanche ka ba mindele to ba olongola yo ndoko lelo comprendre ki ah do ba to bazaka ba tumabe apoko mo ke lo baloba maintenant ozana na pouvoir wana to pes to sala makambo ba loba ki ke to changer ba lolenge yango ande ba clé de décolonisation là ngo te ke o bozo banga France bozo banga Europe te to yeb sa bango clair ke te bino bwana France c'est fan abi et franc français na bino donc biso pe to za na franc congolais mais bambongo na biso to ko sala ngo c'est long biso parce que ki mbango pe biso ce secret d'alliage des monnaies na to bi ke biso to banga mundele wana ya suicité so pas zo yo ka biso parce que ayaki to monier azo ko déclarer to pe ko réclamer que non to choqué comment to parvenir ko ya la misère na sans ya yeba. Or, aza déjà, moutou ya mili moumabe, oyo, a kontrola ka mise wana, moutou nyon soa zo ya, ifou bazan informasyon moutou wana. Mais, et si reprendre ye, biso to ye wana na Autriche, to filme, et, atikali ko comprendre te, nde ni to yaki. Pa lobi ke, so ki na ebe ke bozo ya, boulinga ye boko tate. Mais naza surpris pour continuer ni ni pour commander ça veut dire ils ont déjà les mots ils ont la sasko que bada frapper pe au cas na bango ils ont si là pe comment na mundele wana azala ginde ni azali mbinga mais nanzoto na ye alati ba esprit ba koko donc alati le voilà ba gilier par balle au ba soldat ba lata kawana alati ngosko ya ba masque. Ba maske ya ba koko na biso don azana ngo bo avandi azana ngo wana na nzoto naye lilo ba nzambe bo mwa seko o ba koko na biso ko tika la seko ça veut dire to pesi en bref moi makambo wana pona to comprendre que makambo to sa makambo ya spirituel mais biso na bo moto o lokwa to za ba distraction to zo ko miye banan te o to zali mais pour le moment to zo yebisa mutu nyosu ke na nzoto na biso to latinde milimo ya bakoko o bakata maboko ba boma ka don to zali lokola ba incarnation yango to ye ko sa mission ana yango mo na generation na biso mutu nyos tu azo lande ya makamba bakoko nae que ce soit na façon o yazo lande la mais balobaki ko zara bongo parce que mutu abunga nzela pona azo ngela nzela nae akoya na désordre tia o ke se retrouver parce que recherche. Il y a un Hollandais qui a mis ma moutoua qui a été placé sur les places de Zalagiboué, été placé sur les Zalagiboué. Dans ton bic, il y a un Hollandais qui déjà, en 1904 janvier 59, a libéré Bengali Belge avant d'ici bas, Juana, il y a Batoua Moussouni. Mais à l'objet, Batoua Bauzana a manipulé, il y a un Hollandais qui a préparé, il y a un Hollandais qui a éclairé, il y a tant que nous avons eu l'événement de Bango, nous avons eu l'événement de 60 ou à 59. Parce que nous avons eu l'événement de Zipi, nous avons eu l'événement de Zipi, nous avons eu l'événement de 60, nous avons eu l'événement de Zipi, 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 nous avons sous commandement ya ba européenne mais uko mata moko kimbanga okanga makambo obongo la ba cerveau na bango pona ba sasko justice mais justice na ba osa la partie ya éclairage o biso bata bonzambe suko toye nango yango abimisko na kati ya bato ebele bazo ganga po créer des ordres ba konjoana ba interpeller suko kete to vanda to bongisa makambo mboka makambo ngonde yango ne zoya oboyi ba koko fimbo kekele osoye na Congo nzana libumu. To beti masolo wana pona to to faire comprendre grandeur ya makambo parce que to bi ba misé zébélé misé na Suisse ezali na Canada ezali na France ezali na Belgique ezali na États-Unis ezali asko to lobe na makambo Autriche. Na 1807 elobama ki polele ete likambo na biso loposo moindo ekobanda ko katama
et pas na bango ba mindele. Ça veut dire na 1807 ba mindele ba décider pour na biso ba comme ba décider ti lelo ba comment ba baza ba décider date na bango ba bandaki na 1807 ba décider ki a partir lelo makambu ya batu mwindu nyonso bango ne mbano katango kino na le 16 juin 1816 na Vienne kuna na Autriche. Likita moko ezalaki pe capitaine Turkey ayebisaki na bakonzi ya mboka na bango ete 3000 esclaves noirs bazali naino kuna na oto zoko benga lokola mboka Lusambo pe Ubangi na Grand Lac. Na 1809 et 49 ba Anglais ba komi kopekisa kosomba loposo moindo. Kaka na tawana ba Anglais bazo kopekisa kosomba loposo moindo, bango moko isusu ba Anglais bakangi 42 millions ya esclaves noirs. Na 1900 et na 1809 esclaves wana lelo yo bazakuna bapanza bango na bamboke bele bele o bango basala ala babomba ba trace wana lelo ba komo wanga na ke ote biso to participa kate boye na boye me ato pesi de data to lobike le 16 juin 1816 na Vienne kuna na Autriche. Réunion munene salamaki avant makambo a Berlin avant bakabo l'Afrique makambo ebandai kuna na Autriche to lobike. Capitaine Turkey akangaki ba esclaves noirs nombre ezebele mais to développer on tant roupé ça auto zoko benga lokola makambo etali évaluation ya esclaves nyonso o babimaki na ba direction différente to pe na ba endroit différent mais to lobia ke capitaine Turkey na le 16 juin 1816 na Vienne kuna na Autriche. À cette réunion, nous n'avons pas pu s'abattre sur Bango, il y a Autriche, information, il y a nombre des esclaves au Bazaki réservé na Ubangi, na Grand Lac, pe na Lusambo. Pe bazwa ki esclaves en nyonso tout, ba mema e Bango ko kepe sa Bango pa ya capitaine Cabral, et capitaine Cabral aketcha Bango kuna na Brésil. Soko esclaves na ba memi sa e Bango ba mema ba nzeta pondo. Ba mema ba biloko bazalaka na yango. Yango ba kenana na Brésil yango ba minde ba sali politique na classe ba komo ko sabiso ba africain ke o pondu nzeta pondu uta na Brésil ba otang sabiso na classe bon pona ko bung sabiso ko chabiso confusion donc classe na bango eza pona ko chayo mutu mwindu confusion za sûreté na bo mengwe mboka na otika chiko ba laisser aller po yo landa ka Brésil kuna obio landa quelque part pa na bango bango ba yeka chiko ko joa facilement yabiso bite nzeta pondu uta na Brésil te ba pondu eza na Brésil eza ba esclaves noirs au Bamema Canada toujours coupé ça le 6 juin et le 16 juin 1816 na Vienne kuna na Autriche na kata capitaine Turquie na capitaine au toujours au Benga Lokola Cabral oyo acheba a stocké ba indo kuna na mokilia au toujours Benga Lokola nini Brésil c'est que nous étions pondé uta na Brésil te parce que soto tuni bango ke malemba et uta wapi. Ça veut dire mal les mesures techniques à bako kona biso. Minkita, eza technique à bako kona biso. C'est que batu mwindo ne bakenda kuna, bakenda ne na ba technique yango ba doté yango kuna, ba komo sale yango kuna de mundele pas au profita zo yiba yango. Mais le quoi bilo na biso eza non contrôlé, so ba zui ba changer en ka forme, ba pesa en combo na bango. Bon, pona okoba programme na biso mukola lelo, to bandina na ba misé. Ba contenir ba misé, na ba contenir ba misé to tchaki plus de trentaine de vidéos kuna ya biloko ezaka na kati ya Autriche parce que biloko anyo subo moni ezana ba mise mais pour le moment lokwa ba komo senti moto e komo ya ba obi misa ba biloko mususu ko ke tiango siko na ba galerie bazo teka yango eto ba ya muto ke muto ato teka yango muto ana osomba kasi bozaka na problème non tito koma na tamo pe na bo vandi na poto omone mundele moko yene ke ko tezwe ke ko ezo tungisa ngai to komo na ba film ba ndeko. Dans restitution, ils ont été ils ont restitution, monsieur, ils ont automatique, ils ont été en train de se faire.
na banda kwa batu mwindo aya tikelo ekeko ekeko na ola la chou bien tes otungsa mais ozwaka ngonga na zalaka te yo mo simba ngoka zela na ka restitution asuka ote pardon biki sanga zwaka ale ozwa ngo parce que za ba koko nayo ubombi ngo tango ozonga na ngomboka biloko anyo su toko rassembler ngo ndeto lobai ke miza munene batonge biso na kamba tanto ko confisquer kamba kamba ana bazotonga mize ana parce que za mbongo ya demagogie ba yibaki ya mutoka batu yango esprit wana ya bakoko ezo komema bango basa gaspillage jamba tonga mise bango basa mise wana na esprit mususu nzo ka mise ba tongela biso parce que biloko nyonso e utana na restitution to yo chango na wana to buki ba kwa nyonso eza na nkamba to kangi nkamba eza lié sainte parce que lié saint e koza na bilembo ba tu mususu te lié saint e koza na losambo ba payate so bo lié saint na mino bo che losambo ba payali kolo eza lokwa bo briser principe na caractère bo bebi si nguya bakoko alpo na bobuka nguyane fobo longola ba minyololo wana to ba bosoto wana nyosu obochaki na kati to bandina ba mise apre to kota na ba photo o to chaki ba masque parce que to kabol to chaki plus de 30 quelques vidéos ya ba mise première vidéo to chaki kuna to lobaki vidéo o to lakisi batu moindo na end pe na o to zo benga lokola Singapour pe ba métissage ça veut dire ba indien ya liboso donc indien zalagate ba indien nyo suboso ko mona kuna bazali batu mwindu nde ya liboso bavandaka kuna na end pe na Singapour siko munde la tripota tripota ba makambo ala nyo so a changer pe ba peuple a che ba confusion pe to lakisa ki ba objet na bango ba sani ba biloko ebele. Mais to suki ka wana te parce que cahier de charge ça c'est comme musala pona ko identifier ba makambo onyon supo to pesa ba précision ya makambo na makambo parce que wana to découvrir yango to jo to zo la xabino mais cahier de charge c'est quoi zo tal azo bongisa ba makambo onyon supo na ko décrire yango po ba tout mundo ba comprendre yango suko na vrai sens parce que za ba tribier belé le lo ba changer yango ba combo et mais na ba époque wana pe ba ndo bengo ba combo mususu il faut to éclairer yango po to ye parce que bato ba benga lelo ba auto benga lokola ba dogo na Mali par exemple baza banani pa na biso kuna na Congo bato bazo benga ba berber na Maroc na ba Algérie na ba auto zo benga lokola ba Libye bazali batu mwindu lelo pa na biso ba misu ba koma ba auto benga lokola ba nani ba pende. Ça veut dire que pende wana bozo mona o bazapa na biso to lobi ndambu na bango bango e batikala na mobulu o mundele ya sala po na kozipa historique ya mutu mwindu po ya classer histoire na ye bango lelo batikala a to benga bango ba berber mona batu mwindu mais siko baza dominer e pa ya ba o ba yaki ana mboka o ba poso oyo ya motane o bazali awa ba utaki azi bango na ba envahi Egypte banvahi Maroc banvahi otozo benga Algérie banvahir Libye siko biso to yesko na traitement kay de charge poto traiter makamo anyo so bazong sa mutu na realité nae bitumba yango na ndezo ya ave di to lobia ke batu mwindu indien azalagate ba indien wana nyo su to lobi ke ba utaki batu mwindu aliboso ba pandaka na Inde na Singapour nde ba mindele ba tripoter makambo ano etan bozo ka pe hindu eza mutu mwindu hindu eza mwindu to chaki deuxième vidéo batu mwindu oyo bazalaki pigmenté donc bazalaki noir makasi nde bisika makambu ya Buddha euta to lobaki Buddha azali mutu mwindu kombo na ye Monsieur Siddhartha Gautama eso totali na banseignement oto pesaka na makambu ya balosambo. Tant que tu te yaki, tu fongola qui secret à livre à ma prière, tu te yaka, tu l'obaga déjà que, bako on a besoin de la prière, moussouso bande, kosa la, yaba jambe croisée boe. Bamakamoa yangwa le lo ba yibi yango, babimisi religion wana makamwa Bouddha. Ba falsifié na vidéo wana bo mon ande ni ba falsifié Bouddha, azaiki ya mwindu, ali bango ba adapte, ba sali Bouddha ya posona bango. Pona kocha toujours confusion. Donc on l'obat toujours que la religion a nuance tout photo bon mais angou parce que et outil na source si y a ma kambunanga na yo bah on ne va que créer. Yo ce qu'on a aux Hollandais angou au bénéficier.
c'est que makambu ya losambo o bakoko bande ko sala ba concentration ya ba jambes croisées boye ya ngwana pe eboti ba yoga o bozomo na bato ba sala ba concentration zo mata dans l'espace kasi makambu anyo su ba jongo pa bakoko na biso parce que ba pouvoir wana nyo su ba tribu le kwala ba ya ba zulu ba shaka zulu bazaki na ba pouvoir wana agangi a sauter pumbwe ake kwe ya kuna musika bomona pe ba démonstration bongo na ba pende na ba tribu ebele. Mais le lobe aussi se solate parce que ba changer encore moi ba forme. Mais on connaît makambo anyo so eza biso yango to bika ba to moindo o bazala ki pigmenté. Ba to moindo amakasi bisika makambo ya Bouddha e uti. To chaque vidéo na ngweza na bo mona makambo ya Bouddha. Ezo la xapé makambo na ngonyo so pe to lobai ke Bouddha azali mutu moindo kombo na ye Monsieur Siddhartha Gautama. Si vous avez un peuple, la lumière. Donc, si vous avez un peuple, la lumière. Vous avez un peuple, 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 toujours na kati ya connaissance ancestrale nanga nayo. C'est que yo mutu mwindo za Bouddha longwa. Parce que wana okomo yeko lesko makambu na opa ba tu mususu ba trafiqué ango. Eza sou na logique te, faut zonga na logique nao. Ya misa tout otaki video moko bomoni e ke komoko ezana to komagi pe elima ya bakoko na biso na Nouvelle-Zélande Zélande. Kuna na ba petit île o ezwami na ngambu ya Australie. Eke kwana elimana ya mai bakoko bande ko utiliser pona makambo etali ba bitumba. Kombo na ye Manaia. Donc kombo na ye koko Manaia. Batu mwindu bande o vanda na Nouvelle-Zélande na ba île wana nyo stwe zali na ngambu Australie. Lelo yo ba zipi ba makambo e komi peuple mususu ça veut dire que bande nini makambo nyoso salama ki pona ba changer ba peuple avant to bi ke na point 3 a to lobi to tchaki video kuna to tche e ke ko ya stati moko ezana to koma ki pe na video wana elima ya bakoko na biso batu mwindu oyo babanda ko vanda na Nouvelle-Zélande liboso ava ba o batu o bazalelo kuna na ba petit île o ezwami na ngambu ya Australie. Utilisation nango ezalaki pona makambo etali babitumba kombo na ye babengi yango Manaia. Manaia kuna babi ezali ekeko ya communauté ya Ngatiwa. Ngatiwa tua donc Ngatiwa tua Kaipara tokoyeba bakoko o ya ngati wa utura o communauté o photo yebango na to bika kae de charge sur quoi zo sa misala pour na ko décrire ba famille onyo sundenge ba tete mobulu na mokili mais biso to lobaye déjà que ba africain nyo ba utake sika moko toujours classé livre ya ko bimisa ko ndeni ba panzanaki pe to zongi sa mosiko na réalité lelo oboyi bakoko fimbo akekele o soye na Kongo nzana libumu elongi ya elima na mai ba bengi yango kaichaki. Taba bengi yango kaichaki. Wana elongi na ende ba bengi yango kaichaki. Me kombo na ye. To benga ki yango awa. Manaia. To yeko jwa katre. To chaki batu moindo ya Nouvelle-Zélande. Na ba petit ili ya. Ya ngambu ya Australie wana to chaki. To yeko jwa. To che video kuna ya. Bakoko na biso ya Nouvelle-Guinée. Tochaki video ya Osea Atlantique. Kuna na musika batu ya Haiti. Ba guerrier noir. Pe tochaki ba materiel na bango ya bitumba. Pona to boma ignorance ba lolo ba kote. Mutu mwindu asala te biso bite. Mutu mwindu asala ki deja. Toye kocha batu ya Nouvelle-Zélande pe Island. Video eza wana. Tochaki plusieurs îles locaux là-bas, île de Salomon, tout wane zaki batu mwindu toujours. Mais lelo ba changer ba makambu. To tchaki na mise kuna video ya ba pirogue. Donc munde la kangana ba pirogue ba koko kena na ome bazo kosake, ba koko basake lo romo rote. Et to yaki kocha ba sanctuaire ya ba grand prêtre.
ya batu mwindu bazaki basi na mibali. Mais lelo ba on ba ina ba principe ke ote mutu mwindu na bonzambe na bango mwasi akuri ote ma kote ya na Bible ete mais bomoni basi bazoteya. Ça veut dire ezaki makambo ya demagogie ngozo mo na ba rivalité wana po nyosu wana ko mema siko vérité po na to vandela makambo bosoto o ezong sa bo moto pe bo moyinanga na osima po na to longwa na kata ko telengana. Tochaki biloko ya bakoko tochaki biloko ya ba rituel africain bakoko na so bazali na ba sansoir basaki ya manzanza ya biloko ya ba forme ndenge nyosu toche esprit pire bazan esprit bakanga mutu donc koko ya petwa o abando sel nzambe batiaye na kata mise azawana na nzoto na na bilamba na e donc e mikuwa na ndenga nzoto e baby mais mikuwa ne tikali bazana ba skeleti kuna batikana na boyebi makamba sala na ngote na ba bilamba na e boyebi te makamba sala ka donc mutu akoya ka simbe lambana azui makambo mais yo mo mko na ba pimelio yo ko mindo ke simba ndenza mbala sango zoka nzamba la sango ezo bomba minduki ezala ngona nguyate ezalinde batu na soloka oyo bayaki ko bebisa bombola mwa bomoi pe ya bomoto nao to chaiki video ya amileti ya koko ibandela mokili koko muntu na mama koko kiteleki nabo pe bana na bango ya mapasa mibalo babotaki koko lukalakala mbele na koko Fatuma to chaiki makambo etali biloko ya bayurba Afrique de l'Ouest. Et kendaka na esclavage na Brésil. Pe symbole bantu yango bacha na kati ya parlement ya batu ya mboka Autriche pe na ndaku ya roi Autriche. To tia vidéo wana to komaki bomona ki signe moko ezali kwa fourchette. To lakisaye ke ezali signe ya batu mwindu bayibaki yango. Yango bacha yango kuna Autriche a travaillé na pouvoir wana boyebi te signe wana osani to kolobela makambo wana sima to cha photo to présenter signe wana pe to relaxa makambo nini o ba ozo na kata signe ma signe ezalo kwa fourchette bacha yango kuna na parlement ya Autriche ba osa ela yango mais bino parlement la mino boche ba kwa Yesu mais bango ba ju ba parlement na bango ba che biloko na bino France azo sa ela ekeko oye ba saleli makambo etali opération licorne tokchaki ekeko wana za wana na kati po bomona pouvoir o armée française o saela na ngweza pouvoir na yo mutu mwindu me yo jubilembo ba français ke chakuna ozolo bakeo ba français nde bazama kasi ndoka bango bazolonga makamnyo su parce que ba o exploiter ba énergie ya moto ya bakoko nao tokchaki biloko ya buda ya mutu mwindu pendenge ba évoluer po na ko transformer to pe ko tia démagogie na makambwana babi misa Bouddha ya loposo mususu. Tochagi biloko ya Océan Pacifique. Tochagi balutu, bakitunga, milangi. Milangi masanga. Bayu wako basala milangi teme. Milangi yangwa na bomoni na kata ba mize. Babombi yangwa. Shiko bango ba ozwa ba otala biloko na bino. Ale ba o developpe vision na bango. Bazo sala shiko ya mbangu mbangu ya osela bino commerce. Bayo meka basa neti bako wana biso bazo kokate. Ayango ba osela bino shiko ya mabe o ekobanda bo mabino po bana posa ba vide mutu mwindu nyos tu de façon ba ngomba récupérer ba mboka na biso to chaki o tozo ko benga lokola ba photo ya batu mwindu ali boso oyo bazalaki ba kolo span to mboka span. Donc, ba mindele ba yaki nde na envahissement. To bi na Espagne, ezaki mboka ya batu mwindu, to tche na ba mize za wana bomona, ba premier africain noir, o bazaki ba kolo Espagne. Asiko mundele ayi ko envahi, to koye basiko kaye de charge ao beta, asiko ba masolo wana nyonsu ndenge makambo ele kaki. To tchaki video mongo wana na Ituri, kuna na Congo Kinshasa, deportation, ya ba pigme, donc mundele mongo boye, ayaki kuna azwaki ba pigme, na Ituri na 1920, jusqu'à 1930. Pe, ba memaki bango, na oto zoko benga loko la, Malaisie. Ba kendaga na ba makasa mo, ba makasa na bomoni, eza ba makasa ebota ka pembeni ya ba regime mbila, ba makasa mo ebota ka lalikolan zeta mbila. Eza misala na ngoto kolobe la makambwana nyonsa. Ça veut dire ba mindele ba yaki na 1920 jusqu'à 1930 na Ituri bakangaki
un grand nombre de pigments européens sans nombre et bah pigments bah kenda na bah on si on touche un coup na bomoni na musée bah tiens bah photo bah pigments on a na makamunyos si on y vend du côté ozo rêver ozo zélo bunda bitumba bah Rwanda mais nous katobi bitumba alors na makamwe belo et singe tout traité donc pour nous koalélo to suki na nuana to continuer programme na biso peut-être semaine autre au banda parce que l'obinde toza suko na fête ya Koko Mangonge le 27e édition. Donc l'obit au lobe là, Koko Mangonge le tobenyango fête ya al. Bolimbi si fête alimentation des énergies. Tobenga fête alimentation des énergies. Pourquoi tobenga fête alimentation des énergies par rapport ya fait au on voulu ce qui manga kutana na Koko Mangonge la bois qu'elle est soi 3 fois. A bois qu'elle est soi 3 fois na elongi. Pe ape si koko mangongele 444 000 livres, 16 740 000 mémoires, 444 directions des études, 444 départements, ya misala ya maboko. Tope misala, o tozo ko sala po na ko lungulambuka na biso na pasi. Yangwana, juna lobi, nde tozo sala feti wana, e feti wana ba bengi yango susu la feti di soleil. Parce qu'il y a l'alimentation des énergies. C'est quoi l'alimentation des énergies? Il y a eu un peu de temps et il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a eu la lumière à moi. Parce que la lumière à bougie, donc il y a eu la lumière à bougie dans ma Nzambe. Mais il y a eu une vision qui est limitée. Ensuite, il y a eu la lumière à Nzambe à travers moi. Il y a eu la capacité de créer, de inventer. Donc moi, il y a eu sa création, invention bougie. A bon mara misu tala ba africain yon sou o ba sambeli ba sal ba cérémonie bougie ba bosani ba cérémonie ba ko na bon bande ko pelisa ba moto na mboka ale ba ngo ba ko mo sala makambu ya bisala sala o ba ko pelisa ba simisi ba ngo touche ya ngo koti ba ngo na kata ko telenga na pe esi si ba ngo boka signos la ko to lobi makambu lelo po na ko la ki sa pwelele te makambu eza ko ya mutu na mutu amilengela toza na ba losambo po na toza na kata fréquence ya bakoko o bazoya komimoni sapo na kobiki sabiso soki toza na balosambo te to pe tozangi ba fréquence batu musu na somo wana ba okuta pe na makambo mabe makambo mabe na l'essence ke kobanga o ebungu obosana ba koko nosko ba yepo ba biki sa yo tango Kinshasa koko kimbanga bande ko bimana Kinshasa na place batongi changer wana avant 1960, bah mon amour, mon moulaï a télémi wana pandi ma colomie tout kezo le kanakati, nasia ma colonel, bah mindele, bah biote, mutuana, azando ki komone Kinshasa. Ndoka mutuana komone Kinshasa te ye wanande kimbangu, mais bah tout si ko mwindu o ba ye bagi koko na bon kimbangu te, bah za yuko kimo, mon amour, mutake tout en lem sou na mir, pona ro kima, mutua moulaï wana, ok mutuana zo landa yote, ya zo landane bah mindele. Mais yo loko obosana ki bakoko na yo mundela kotizo na demagogie ka zando ki alitanga ko bimomo na yo bandi ko kima nzoka koko no azo sa elo mission pona ko chasser badongo la meso o bazo ko zipa bolamu ya bomo ipe ya bomoto nao ça veut dire milimo bakoko bazali to lindo mona bango na ngonga mke tembe abatu nyo swe ko sila biso to lobai toujours ke to zambamba na bakoko ça veut dire batu wana ya Autriche biso lobai deja ke a biso zali miné na balosambo ya nguya ya bakoko. Na balo sambo wana ezo. Balo sambo wana ezo kwa mpeche makamuna bango nyosu ya soloka. Paske tolo baye ke biso to botami na bakoko. Oba lati biso na nzoto toye ko cha mundelo na mabe nyosu o ezo ngisagalo posu mwendo sima. Tomonye te bakoko bazanga ki batu oyo bakolongi sabango na bitumba o. Bana na bango bakomba gouvernement basimi ba minduki kasi babosani misala o basengeli basala. Ole bakanisa pasi o bakoko bamona ipo na batrete makambo wana mboka mumba ela tapole na nzambe po na tobi kisama. Kasi bango bakoti na sentima ya kulanda esusu badongola meso oyo babomaki bakoko na biso. Yangombe bakoko bapesi biso nguya bato me mabiso tina suka ndeto kubunda bitumba o po na to arrache. Nyoso oba botolaki tozongisa bisengo na mboka mobimba talatina oyo tozo bunda bitumba oyo elingo bagenza mabakoko akumisa manakati na biso akabela moko na moko likabona e me biso lobeke losambo ya nzamba bakoko ezali pona mutu mwindo nyoso biso teka losambo te losambo atokabela ka mutu nyoso
mais tous ans bah livre ndé au ezo coupé ça makambo itali ba enseignement au ezo coupé ça tout lingi que mutu nyos tout a joué en ordre pe na ba principe na ba caractère pe a ça la suivi enseignement pour na toyé ba makambo malam quoi que ça enseignement té a cause limité donc mutu nyos suis foyer ko la makambo ba koko na e poto se retrouver na on a bon sens popé auto bandoko salela o sala makambo ya bien soko ye bien auto yo ke sa bisala sala o ke sala makambo bo epe sur retour pour anini po o contrôler tes principes na caractère abiso ce que na contrôle ya principe na caractère pour na kozongisa nyonso na réalité donc bakoko bazaka tnangana yo kala mingi te bakomila kisa po na kolongo ya biso na libako enene ya pasi o eumeli parce que bangone mtu banyo kwa makaba bangone mbabandaka bitumba ali yo lelo tango zo kota bitumba sans o consulter bango oko bimisa ba énergie belé pour ko telengana parce que mutabanda bitumbeza yote ayo sko pozo a relève il faut ozonga pa koko na yo pona aye bisa yo bitumba ngwe za kindenge nini abino ba yebisi bino bitumba ngwe za lagite boko mo bimaka bu a bitumba mutako mo bunda na ndenge nae yango to lobike to boyi mutu moko te bolingwa nzambe za pona tous les peuples du monde kasi to luka to localiser komba oyo osengelo bimise moto ki po ebota mbuma parce que sozo bunda dale vite o telenga moto ki nayo e koza gaspiller pona makambo ya pampamba to pe makamu susu donc luka obimisa moto ki e contribuer na réussite ya bitumba o ezo koya parce que lokumu wana e kobeta mololo pona ba enyonso oyo ba chaki bo moto na bango na kati ya kolandela pasi o bakoko ba monaki nde mokili mombe ko yamba bango pe ko eclamer ko enclamer pona bango pe ba koyoka mela continuité ya programme oyo e komema mulongo ya ekolo mobimba oboyi bakoko fimbo kekele o swani na Congo nzala na libumu lo pona mukwa lelo to suki wana to kutani na nteke lobi ya koko mangongele fête alimentation la fête du soleil donc fête à soleil za chaque le 1er décembre nde toko fete feti ya soleil toko yoka makambu ndenge nini lekaki par rapport ya contenu exact oyo vuluz kimbangu ayaki kotika pako mangongele comme documentation oyo lelo ezo kopesa biso accès pona to sala continuité de programme ya kofongola babozindo nyonso oyo ekozongisela biso loposo moyindo mobimba ya manso oyo tobungisaki iloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotika la seko pokwa malamu na kombwa nzakomba.